Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian. Vie l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola. Oh. Bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo balandaka biso na kati ya Isaki News ya television. Napesi bino nyonso mbote, losako, tolobaka kaka on est ensemble. Bandeko, likambo oyo tozotala yango boye eza mabe, eza mabe makasi, vraiment eza mabe. Nazoloba mwa mobali oyo Kakol. Kakol toko qualifier yo voyou, bandit, django, mobomi to nini? Po ozosala kaka ba actes ya mabe toujours. Mwana mobali moko aya epa na yo obengisi asalelo ntaba ya anniversaire ya mwana na yo, kosilisa asenga mbongo obeta ye, ba memo na parquet boye ba bimisi yo, batu pe batika yo kaka bongo pona nini obetaka epa Werrason. De raison kaka ah ye aza drummer ya Werrason oza nani kakol mutu aboteli yo muasi moko Olga aboteli yo soki bana aye kosenga yo mbongo ya bana obeta ye mwana yango il parait que mutu naye esala lisusu bien te po obeta ye na nerf obeta ye na nerf. Kakol, boyoka nanu sorte ya mobali, boyoka sorte ya mobali oyo aza avant natiela bino Linda, boyoka b'audio oyo mobali penza, mobali akozala ti na niveau oyo ba ndeko? Yango toyeba ba mibali nini tokolinga, toyebaka bino ba ndeko na biso ya basi, pona mobali okolinga, kolinga te ozwa mobali moko soki ya ndenge nini pona kaka aza musicien yango wana yo okezwa ye bolanda. Eloko elalaka na mibali ebele, eloko ebeba eza ata kuwa ata moke te, eloko nde ebeba ebeba eza ata kitoko ata moke te, likolo kolala na mibali. Oyo nde kizengi pena ya mwasi, kizengi niana ata abebisa abebisa eloko na ye, yo nde zoba zoba, oyebaka nde eloko obebisa yango. Ozomona ndenge alalaka na mibali ebele, eloko ebeba eza ata kuwa ata moke te. Eloko nde ebeba ebeba eza ata kitoko ata moke te likolo kolala na mibali olala na meshak yango wana meshak alingaka kozongisa revanche olala na ye ozomona nde eloko nde ekoma yango wana eloko elalalala na mibali ebele eloko ebeba eza ata kuwa ata moke te ozomona nde eloko nde ekoma eloko elalalala na mibali ebele eloko ebeba Eza kaka kuwa ata mukie te. Eloko nde ebeba, ebeba. Eza ata kitoko ata mukie te. Likolo kolala na mibali. Oyo nde kizengi pena ya mwasi kizengi. Niana ata abebisa abebisa eloko na ye. Yo nde zoba zoba. Oyebaka nde eloko na obebisa yango. Ozomona ndenge alalala na mibali ebele. Eloko ebeba. Eza kaka kuwa ata mukie te. Eloko nde ebeba, ebeba. Eza ata kitoko ata moke te likolo ya kolala na mibali. Wana azolobela nani? Azolobela mama ya bana na ye. Makambo wana nyonso bozoyoka wana azolobela mama ya bana na ye. Azolobela mama ya bana na ye. Bandeko, Nayebi te bato misusu bazala ndeni pomona kofinga eza nini? Nga pe na ndenge naza boye po nafinga moto ata imbecile tufi nayebi mbula nasala yango te bandeko nayebisa bino ya solo. Bon mokili kaka ndenge etombolaka bato na domaine oyo tango mosusu ongindi te to na domaine oyo osali eloko te nzambe akotombola yo na nzela ya drum ozala wana oyebana à travers nani Werrason bon eza mabe te mais zala eduque. Ata kutu yango ba misusu baza wana ba fanda ata na banc de l'ecole te mais po a prononcer ozo yebisa mwasi na yo ozo tindele b'audio ba ndeko na pekisaka bino makambo ya b'audio na pekisaka bino eloko ebeba wana yo heure olingi oboti ne bana 5 Obanda osepela na ngo te ndenge nini ti okoma na bana 5? Ba ndeko eza pasi hein. Vraiment eza pasi. Soki botali ndenge abeti Linda, Kakol abanda na abanda mwana mobali moko aye osalela ye ntaba abeta mwana mobali wana abuka ye ba panzi bake funde na parquet babimisa ye. Mwasi ne moko Olga babeta babota ne mwana abeta mwana mwasi wana mwasi wana nerf ekatana ye. Akoma nde toke. Lelo soki bomoni ndenge ba video toza na yango awa soki bomoni ndenge asali Linda boko regretter. Mike kutu ezalaka muke ndenge asala Penielle mais soki bomoni ya Linda bomoni ya Linda okolela, okolela ndeko na ngai. Sikoyo mutu ya bongo bazo ko inquiete ye te nde eloko ekamwisaka nga na Congo. Mutu ya bongo azo sala eloko wana bazo ko inquiete ye te. Vraiment toza ndenge nini? Boyoka Linda, boyoka Linda. Na kati na. Boye bozo tika ye abetaka abetaka mwasi boye donc ti na niveau oyo eza problème vraiment eza problème hum boyoka Linda. Siko bana baza bana bana bango na ndako bango moko bana bana na ndako obengi kaka kola obengi ye te te nabengi sikoyo ozaka ometeni kaka ke osalaka divorce to olimbisi comme d'habitude ba divorce kutu nakenda nakenda ba divorce Ye alonga alonga ni ngai eh. Alonga yo comment? Alonga alonga nga, alonga alonga nga. Ba vieux na ye ba parfait, alonga nga. Donc osanga divorce wana. Ah. Bazo boya, baboya, baboya ye moko aboya. Baboya opesa. Sikoyo Linda ye, heure moko ozwi pe kimia na ye bosololaka te otalisi ye nao vie bana age ezopusana. Non, alingaka lisolo te. Ata soki tosolola po na nini yango lisusu oyoki soni koloba loba donc donc na ba sima na nga ba danseuse ba danseuse na tiki wana babengaka na telefone respect eza te kobota bota na ba danseuse na sima na nga na mwana mosala bandeko na nga kabola famille Donc nayebi te. Ti na ndako ba petit na nga wana batala nga bongo na couche na ye. Ntango mosusu bo discuter mwa moke bobeti mwa tour na ndako epa famille boya bokute na chaine na mbetu. Donc na supporte tellement nini. Na ba chaine kwa mbetu na lit conjugal Linda. Oui. Oui. Abanga ata bana te. Likolo ya mbetu donc ya kosakana kutu pe na souffrir. Po bana nga nabokola bango nga moko. Kati na niveau bana baoloba ete mama tosi tokoli na biso te na kofinga kofinga ngai kofinga nga basexe na ngai kotanga bamibali nyonso ya maison me balala nga eva bana mambo ebele ya mabe donc nde naza kutu mpoka place okende eza te nga place okende ezanga ezanga ya ndenge Toza na famille te, lupango eza te ke lelo bolongo ta para na nga bwakoya ta mosusu nazonga lupango ya famille na lupango eza te. Nzambe. Nde esalaka kaka nga azalaka kaka wana donc soki naye na place ya kokende nde si nakenda na nga kala place ya kokende eza te place ya kokende eza te soki nazalaki ata na baparent ata batikaki ata ndako ata ndeko na nga moko ata moto abonga ata na vie nde si nakenda na nga nake kopema Po ye moko azoloba deja neti sikoyo atike nga maloba epa bana po so atie makolo awa comme lobi na boma te lelo nde nakoboma ye lelo nde lelo nde akota morgue wana maloba etikeli bana bana baobenga nga baoloba na nga. Nzambe. Sikoyo nini bazali D'accord, soko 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 Est-ce que Linda, est-ce que na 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 igwe nasolola nasololaki deja nasololi nasololi bon ya okeka kuna kosanta eleki na bongo tokosunga yo po tosala neti nini oza besoin aide neti nini po tosunga yo aofinga na miso ya bana o tala mwana nga mobali alala elosaki Naluki jour yango ya kwiti yango naluki yango na mutu na ye eza te ba voice eza natindeli yango pe natindeli yango pe mapata natindeli yango batu ba voice ya kakol ndenge ofinga oui eh natindeli tindeli bango bayoka naotindela yango pe tata ya moko ya te mpo na ngai kaka d'accord otindeli ok merci sikoyo linda po tosunga yo fo nini oza besoin aide nini po tosunga yo Wana na boye nasala divorce deux fois na pense ata fille na kenda ba dossier ezali na na gombe pe kuna na kenda ba dossier ezali ba fina dossier ba fina na bango dossier naozela soki moyen kozala ata mosu na kodeplace nanga mpe kala te na kodeplace kala te sikoyo bandeko batuni bo po tosunga yo oza besoin lisungi nini Bon ngai eza ke place ya kokende eza te na pe na mbongo te donc kolela te te mama kolela te yaya kolela te d'accord ok Nakoti scanner makila ekangami nga na mutu na bapanzi na nga makila nde naza awa po nalala naokoka meme pas koloba. Sikoyo ye moko papa ye moko papa yango azali. Ba mibali nyonso ya maison mère balala nga devant bana Makambo ebele ya mabe donc nde naza kutu mpo place okende eza te nga place okende ezaka ezanga ya ndenga toa na famille te lupango eza te ke lelo bolongo ta para na nga bwakoya ta mosusu nazonga lupango ya famille na lupango eza te Nzambe. Nde esalaka kaka nga azalaka kaka wana donc soki naye na place ya kokende nde si nakenda na nga kala place ya kokende eza te place ya kokende eza te soki bazalaki ata na baparent ata batikaki ata ndako ata ndeko na nga moko ata moto abonga ata na vie nde si nakenda na nga nake kopema po ye moko azoloba deja neti sikoyo atike nga maloba epa bana boye so atie makolo awa comme lobi na boma te lelo nde nakoboma ye lelo lelo nde akota morgue wana maloba etikeli bana bana baobenga nga baoloba na nga Nzambe. Nalala na D'accord, soki soki Linda passeport eza. Linda passeport eza. Ah, c'est pas passeport la yango, c'est pas Ah. Nalongola soni na pamba che ntango mosusu bodiscute mwa moke bobeti mwa tour na ndako epa famille boya bokutana chel na mbetu tona supporte tellement mingi na bachel kwa mbetu na lit conjugal Linda oui oui abanga ata bana te likolo ya mbetu donc ya kosakana kutu mpe na souffrir po bana nga nabokola bango nga moko kati na niveau bana baoloba eke mama tosi tokoli na biso te no kofinga kofinga ngai kofinga nga basexe na ngai kotanga bamibali nyonso ya maison me balala nga devant bana makambo ebele ya mabe donc nde naza kutu mpoka place ya kokende eza te na place ya kokende ezaka ezanga ndenga toza na famille te lupango eza te ke lelo bolongo ta para na nga bwakoya ta mosu nazonga lupango ya famille na lupango eza te nzambe nde esalaka kaka ye azalaka kaka wana donc soki naye na place ya kokende nde esi nakenda na nga kala place ya kokende eza te place ya kokende eza te soki nazalaka ata na baparent ata batikaka ata ndako ata ndeko na nga moko ata moto abonga ata na vie nde esi nakenda na nga nake kopema po ye moko azoloba deja neti sikoyo atiki nga maloba epa bana boye so atie makolo awa comme lobi nabomaki ye te lelo nde nakoboma ye lelo lelo nde akota morgue wana maloba atikeli bana bana baobenga nga baoloba na nga nzambe Bandeko sikoyo makambo nyonso oyo bana basi oyo babini donc babinelaka kaka ba Werrason ata lopango ata eloko moko donc bana oyo bando bina kaka mpona ba Werrason bakoma na mbongo bakoma stable bango eloko te donc aza ata na mabele te. Bo discuter na mwasi, mwasi abimi mwa moke aye okuta yo po o prouver ye na ndumba na mbetu na ye. Eh, eh, eh. Ozofinga kaka eloko oyo eboteli yo bana, lelo soki bazoloba bana, eloko oyo eboteli yo bana yango nde ozofinga. Nayebi te. Nayebi te soki ba werrason wana ba conseil na bango penza soki baza ba vrai ba père po ba linda oyo ba succès basala bana basi wana bazangi ata mabele nde bando bina yango kaka ofele bongo kaka bazo bina ofele bozo sakana na bango kaka bongo de nyonso babima kaka maboko pamba bongo yango mibali po lelo soki azala ata mabele na ye akokende Werrason yo okosombela Linda lopango te hum? Ba Linda na basala ba succès babina na motema mobimba de yo bando ba musicien ba, ba danseuse ata moko te aza na lopango yango tozomona ba couse de poulet bango wana na Afrique du Sud baake telengana telengana place ya malonga kofanda eza te. Tala sikoyo consequence. Mobali azofinga mwasi oyo ya ye pe azoloba ke lobi nabomaki yo te soki lelo nake oye na ndako nakoboma yo po asalaka makambo wana mingi mutu moko a enquetaka ye aza te mutu moko asimbaka ye aza te donc ye alendako ye penza Kinshasa wana ya ye. Abeti mwana oyo aye kotumbela ye ntaba, abuki ye mipanzi, abeta mwana mwasi moko Olga, abuka ye soki nini. Tala Linda po bomoni ba pota ya Linda te? Moyen totia yango na internet te, soki totie yango awa eza somo. Tango aloba ke mutu bamoni yango makila, makila na kati ya mutu pe na panzi bamoni makila na ndenge ya kati. Bandeko, oyebi eza pasi eh? Eza pasi. Mike akosa ndenge abeta Peniel. Soki otali ya Linda, eh? Soki oza na posa nango, na otindelo ba photo. Yo benga nga kaka na otindelo ba photo. Eza somo. Ah na mawa. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Ezaki Jose Yungu l'homme simple. Ah mawa trop. Tokutana na mbala nsima. Bye bye. Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Patricia Mabian, Miel Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola. Oh, oh, oh.